Bonjour mesdames et messieurs, merci de votre fidélité sur Congo Live. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue, nous sommes avec Bernard, voilà c'est un déco Bernard Bonny. Vous allez bien Très, très bien, messieurs les journalistes. avec plein d'actualité ce matin. Oui, On en commence cas... par euh, ceci, on va balancer les images après, mais... Nous apprenons d'une nouvelle série de réditions ou alors des rendis des éléments M23 qui se sont rendis... Tout à fait. En tout cas aux forces armées de la RDC. Encore... owiwi entoukas mwana mboka comme ona toujours lhbtud dele dire chaque jour euh, n compatriote congolais ya des pare et des mare que na kati ya 1m23 makambo eza nango lisusu te cestàdire ba1m23 baza fatigué par rapore na makambo nyonso oyo kagama azosala azolinga toujours kosisa bango ndi ozomona Banawana, c'est ba si Balembi Nabango. Nous avons Lelo et Baza se rendre. Encore 5, 5 CG ba Bango. Et puis, Baza, ba les sous sont très forts. Ils sont totalement fatigués na Il y a un 23. Il y a Kagame. Raison pour laquelle nous ne cesserons pas de le dire chaque jour que Kagame cesse avec cette aventure. Il est en train de faire tuer les enfants d'autrui pour rien pour rien voilà tu penses bango bravo tu féliciter Bango bah du courage joana yako parce qu'ils sont en train de souffrir nous avons pleinement euh, vraiment nos correspondants au niveau des ruchus des ritu partout. Ils partout sont en train de dire ces gens ils sont vraiment fatigués avec cette aventure de Kagame raison pour laquelle on se rendre na hein? bango et c'est comique ce qu'akaba mois moi trou yakoyia yakubima bakei na bango ba bimi toujours senga na bango ka kabati ka aventure wana Paske euh, parce que jamais jamais ba ko récupérera Congo na bisoté ezaba aventure ba sokotsa na bango ba idéologie moko boy carton e ezangi na ngo mutu na makolo alors à quoi bon de rester encore là-bas il faut rentrer et venir faire vos activités quotidienne, au lieu de passer tout le temps dans la forêt au moment où euh, il n'y a pas la cause noble qui vous a poussé à aller faire la guerre euh, euh, contrairement euh, à Nambo na Cannabis au Congo. Ouais. C'est ça, donc c'est ça, monsieur le journaliste, ces gens-là, vraiment, ils sont fatigués de l'aventure de M. Kagame. Merci beaucoup. Euh, ouais, ouais. Voilà. En tout cas, l'armée congolaise, à travers son porte-parole au nord qui vous... Uh, uh, d encore une fois des plus, dénoncent l'arrivée l'entrée des Rwandais. L'armée rwandaise tente d'occuper des positions initiales des FARDC déclare le colonel Guillaume Njike Kayiko. Il faut en tout cas préciser que les porte-parole paroles du gouverneur du Nord-Kivu le colonel Guillaume Njike Kayiko a accusé mardi l'armée rwandaise sous le label M23 de tenter d'occuper des positions initiales des FARDC à Kibumba. velledivorcanagongo cet officier militaire l'a dit dans un entretien accordé à la radio aucapi le colonel injike caiko a assuré que l'armée a le devoir de protéger ses positions initiales les civils et l'intégrité nationale bernard bamne de l'armée congolaise denonce de jenliusumais ntzoloba chaque jour Ils sont là pour seulement venir nous déstabiliser. Ba ma mais c'est les journalistes, n'a le bayango chaque jour. Ba kozo jamais kongote. Ne moussalo ba se nango. Ya ko linga toujours kotante, kotante. Tala ba bazo ba D'ailleurs, écoute, messieurs les journalistes, ma maemanso, oyo, porte-parole, nabiso, a oti kolo ba wana. bato wana bazoya kotente bátala ba ndenge nini bakota lisusu mpo baatake en anala encore plus loi omoni ndenge le porteparole alobi alobi ke voila bakoselese fere te meme si bazotente kokota bipai na bipai boya baya koatake biso mampinga na biso ekoselese fere te na nde ozomona pourkui basoko ezomata chaque jour mpo na kocontrecarrer baatake na bango wana ba entre na bango wana na ndenge moko boye cesa meseleor esada continuer ainsi nde biloko oyo e peuple gomatrace ezolinga ntango bato wana bakoti il fout mbala moko reponse ezala directement nde ce pourquoi ozomona e pesi mbala moko eh, basociété civile na, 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 na maloba nyonso oyo balobaki ke bapesaki baultimatum balobi ke ilf guverneme ezwaka bastrategie wana ntango bato ba ba wana bakoti biso tolalaka lisusu te mbala moko tokeki ko riposte epuis wana ekotina vrimet rebelle akontinue te tala bamakambo wana lisusu omoni ke barebele baza en perte de vitese tl lobi ezalaki mardi balagaki lisusu bombe moko ya makasi moko boye ekweaki ereusema bamilitare na biso bazalaki ozage ebaripostaki farouchema entouka mese les journaliste ezalaki mpena mɔto moko ya kosakana te bongo nde ifo tokontinuaka na bango parski basi bakómi na faiblese moko oyo ezomonaya deja na miso

c'est ça mais c'est les journalistes et donc on on a pris encore l'état dans un attend les sous soutenir et à côté que la monnaie temps a continuer n'a pas franchi ce qui bat mais directement réaction il faut comment soit qui se bat mais qui est à la partout dans la province nyos ce qui va mais qui il faut réaction et à l'immédiat et écouté n'a vraiment rebelle et

Eh, baoyo nyonso baza ya libanda ya mboka baza kobenga biso butu na moi mpo na koloba ke mosala oyo bozosala mpo na kolobela mboka mpo na kodefendre mboka na baemissio nyonso ooyo bozosala ba, bozo, ba interventio wana eza bie ezotindake bana mboka bálamuka ba, to se prendre en charge omoni déclaratio wana eza monene pour dire ke bama mpinga na biso guverneme na biso eza détermine mpo na kofinir makambo ya e 123 nde se pourkui omoni badéclaratio wana emata ekita tala kote na bango lisusu ndenge toujors bazokota echec sir échec tooki koloba awake 5 capture alors na niveau oyo ndenge makambo ezokende ezotinda peuple congolei darekutu baguere oyo antouka eyei kopesa bakarte mosusu eyei korevele makambo ebele e ko reveler vraiment makambwebele nakati amboka na biso parce que ba congolais nyoso ba bazai kozala na molile par rapport na ba baguerre este mais il y a cette fois-ci vraiment aiyeko pesa image mosusu surtout et renforcer les li sousous l'unité oh ya ba peuple congolais ponamboka na mboka na bango d'akutu bango ba matabaki jamais jamais mission na bango kozala concrétiser na kati amboka na biso toujours nabande nabiso ba congolais ba se laisser faire mais c'est le journaliste makambo yakokamo ali susu oyo tozoyoka yokaka nandi niveau ya ruana makamuzo changer du jour au jour tala atana ba classe na bango na ba université na bango bana makomi kende kende susu classe t tozana bato yo bazoyebisa biso ke koto ba komi zoa bana par la force donc au sentir vraiment que mbokawana Moko konsina bango azo linga mani li susu -sou te alors pourquoi les susu va continuer nako placer confiance na mutuana bana e komi kozala soko ke classe soki o mon ozong ba para ba komi sinkolo parce que ba komi kozwa ba na bango par la force ba ya toujours kwata klata ke biso mais chose o oh, est vraiment intéressant nzama azo confondre bango raison pour laquelle bazo faire na mission na bango mais c'est le journaliste bo banouvelle eza kakake bitumba ezo kontinue nango omoni bitumba toyebaka date oyo ebandaka mai date oyo ekosila toyebaka yango te mai ndenge toza na déterminatio ya kodefendre mboka na biso jusku'au sacrifice supreme bakompatriote na biso wazalendo ná bamampinga na biso bafardese balobi entoukas nous somme la jusk'au bout

toza ba na bacorresponda kuna bazoyebisa biso butuna moi bazokontinue kaka na kosoufrir cetdire ba 1 23 bazoboma bana moka na niveu moko oyo esengeli te tozoloba kaka chaque jour ma, bamambre nyonso ya aic bapesaki bango ultimatum yako yako re, ko ya koya koserejwindre na bakai ya kantonema bazolinga koprofite moma wana te alor bango bázala ndenge bazali o uta liberatio ezokɔta kaka na kati ya rotur meme si bazotorture bandeko na biso na niveu wana entouka tozoyebisa bana rotur bázala kaka bomoko parske to uta routure ezozala libere entoukas ntango nayokaki bainformatio wana epesaki ngai mpasi mingi kokɔtela bagene na biso na kati ya bandako básala oyo esengeli te mpo na bakompatriote na biso entouka ezosala mpasi mingi na kati ya motema de tozoloba na apeuple kongolais tozala uni porke tobengana monguna wi de... oui, oui, namonaki twite ya cabarebe mei se regretable omoni ndenge consciance na bango ndenge sikoyo ekómi kotravaily bango balobi ba ke bayebi mm -hmm. depuis ke baza wana bayebi ke bapeis nyonso ya sousrégion baza lisusu sou, na confiance mpana bango te bayebi ke basi basala buzoba ebele basi basala mabe mingi na bamboka oyo enzingizingi bango alor baza lisusu na kredibilite te baza lisusu na place te nde yango ake susu plus loin alobi peuple rwandaise tozala bomoko tozala bomoko tozonga nsima te tokende liboso wana eza message moko tres fort oyo alobi wana sadi boku adi boku ndesepourkuoi ozomonaki bazoya kobomisa kaka bana bato pamba kotoyo ntango akomi koloba bapropo wana cetadire bazo espere 1n jour bakozwaka kongo bazo espere 1 jour donk eh, eh, kongo oyo tokotikelaya bango ce du jamai eza bapropo moko regretable eh, kutu na sepeli parske consciance na bango ekomi deja kointerpele bango ekomi konterpele bango bamboka nyonso oyoaso bazolinga lisusu rwanda te konte teni ya makambo nyonso oyo bazosala butu na moi o détrime ya ba, ba peys voisin bango toujour makanisi ba Ma, ya ba ba mabe so ba si ba ba bango toujour bazolinga kotia kimya te na kati ya bapei ya gralak ce vrment regretable ce regretable nalandaki twite wana ya abarebe amata akita meme si a lance bapropo wana bakongomani nyonso basi bayebi baje na bango basi bayebi yango raison pour lakele ozomona kongo nyonso mobimba eza kosemobilize tolobi lisusu boye malgre ke atwite bongo atwite na ye bongo atikala koyeba ke bakongole baza bazoba te basi bayebi g na bango epui biso tolandi ye epuis dallers ekup toyei korenforce lisusu morale na biso mesele journaliste parske maloba wana alobi ke peuple rwandais tozala bomoko tokontinue liboso tozonga nsima te cela veut dire que baza ba vraiment derriere ya ba m23 ndee ka bazalaka toujours chaque jour ee bakobese ba maboko te baza wana mpo na kosoutenir barebele na bango alors biso tokoselese ferete na badéclaratio wana tala peple kongolei ndenge sikoyo makambo ezokende to zalabomoko pona ko defendre mboka na biso toti espoire te na ba occidentaux ne ba koyaka ko libere mboka na biso t t t biso moko ne to ko libere mboka na biso monenanga gems kabare bike voilà peuple rondetozalabomoko to ke ndeli bosso to zonga simate Leur objectif, mm. c'est pour seulement le congo alors yo Pourquoi congolais Selma, les congo? mais c'est ça tango alobi ke to ke ndeli so, to zonga simate place nini bayakaka cepas na biso alors biso peuple kongolais toselesefer te tolanna maloba wana tozala uni mpo na kobeta monguna nyonso ya kongo oyo aza james kabarebe parski bango nde bazokɔtisa maidéologie wana na ba, tumi, na ba m23 don báya toujours koconkerire mboka na bango bamitiaka na motu mesele ournaliste ke kongo este eza ya bango ce f er 4 si bazksa Et puis, il n'a jamais récupéré son argent. Il n'a pas eu le temps. Il a eu le temps de se mettre à côté de l'aéroport pour attaquer la ville de la Goma. Il a toujours été comme ça. Vous pensez que il n'a pas eu le temps de se mettre à côté de l'aéroport pour de l'aéroport Il n'a jamais été en train de se tromper vraiment aveuglément. C'est aveuglément, vraiment. tel que tu vois la détermination de nos militaires qui ne vont pas réussir. Ils ne vont pas réussir. Ils ne vont pas réussir. Ils ne vont pas réussir. babande baba, no, okanisaki fachi ndenge aza wana bakocontinue na même métode na bango wana ba ya ba infiltratio ya bacorruption oh, ce du contraire ce du contrare mesie le journaliste nde yango tozoloba chaque jour ke nzambe ayebaki pourkui apesaki biso mokonzi amboka felix atoie skedi na bamoma parcke carte ezalaki likololikolo mingi mpo na bam23 wana mpo na kagame ye missio nayea pi balkaizmbok aokokaka yango jamai te ata ndenge bazo intoxike peuple gomatracien eh voilà peple gomatracie tel jour bobima libanda te bozala boye na boye mutu nyonsoazwa eh, mai azwa biloko akolia, vous, vous ya kolia azala na provizio na kati ya ndako vou vous pense ke bamesage ya bongo nde koya esusu kogrimace peuple gomatracien peplegomatracien peple asamesana makambo wana basi bayeba deja bage ya enemi alo biso nyonso lso likol ya lso viz-vis na bapropo wana oyo james kabarebe atwitaki ce a mesele journaliste mis en garde eza kaka ke atika venture wana soki ye azomonake ndenge alase alance propo wana nde kagama akolinga ye nde agama otika akosala ye dofe na ye azomikosa topesi ye dernier avertisseme ezala mbala ya nsuka paske ayebi deja tansio ya bakongole ndenge ezali polemoma kongole nyonso aana posa bitumba mpo na kolibere mboka na ye surtout ya gomakoto oyo baana posa vrimet pioloolo elela kaka bákɔta ntina rwanda wana bitumba sikoyo ezala coroacoro nde yango tozoloba chaque jour soki ke ataka ebandi bana na biso ya bokavu bana ba na biso ya uvira bólala te kunakuna kuna kaka masolo ebanda so kaka ke makambo ebandi koto bino mpe kote wana bólala te bósala pena mamaso e mpo na kodefendre mboka na biso valablemat nde yango tolobi ke ezala mbala ya e nsuka na ms james kabareb na makambo wana alobi emata ekita ndenge aoti koloba wana ekokisama jama te soki asali bapropo wana mpourke kagame asala ye dofin na ye azomikosa jedi bien azomikosa epuis kongolei nyonso asa yeba deja baje ba na bango wana ekosimbaka na yango jamai te jamai te parseke mboka oyo eza ya bakongole epui lisusu lobokwa nzambe eza na kati ya kongo cesa mesageeournaliste mesage eza kake bana-mboka bino moko bozomona basino bozomona basino ndenge ezali mousin laurent desire kabila aloba aloba la guerre sera longe et populaire dn cestàdire il est temps maintenant ndenge bozossakrifie butu na moi mpo na kodefendre ekolo epui lisusu mokonzi ya mboka azolala te félixe antoine thsekedi mo maifachi beton azolala te butu na moi mpo na kotala ndenge kimia ezonga binope bozalaka bongo bosa bomoko surtout bomoko moma oyoto zana ngo ezan moma ya nyos a se prendre en charge pour na défendre mboka merci na msala ce bozo sala na merci naba compatriotes na biso wazalendo na ba Fardesse. na msala bozo sala na pesi lo ngonya mingi msala nyoso bozo sala depuis vendredi euh, jusqu'à aujourd'hui Bozobeta munguna na, na nenyemoko yakosakanate bongo bo continuer kaka parce que biso nyoso manabino e compris na mabonde limingi c'est ça au oh, message na lingina pesa le li sousou na remonter le sousou moral ya ba compatriotes na biso c'est ça merci bernard euh, voilà ça je rappelle que vous êtes combattant de l'UDPE tout à fait tout à fait ou goma. oui oui ah. o moni goma nyoso ekomaka systeme wazalendo don bana nyonso agoma bakoma na bango wazalendo ndi ozomona amour wana esekoti vraime na kati ya mitema bagoma trace biso nyonso wazalendo parcke na rwanda bazolela wazalendo ebongo sikoyo yo kongola mobimba okozanga kondima nkombo wana te mpo na nini parcke meme peys ya libanda bakómi olela bazalendo báya mbangu báya kolibere bango donk biso nyonso tutoza sikoyo wazalendo mpo na kolibere mboka na biso parcee esprit oyo ezali amour oyo ezali nde etindaka mboka etelema na yngo mesele journaliste c'e a euh, nousommes sr si s243 99428667 kaka nimero wana nde eza ya biso ya whatsapp eza nimero na biso ya ertelman soki et émission qui par rapport à Moussala, En tout cas, vous êtes le bienvenu dans pour que Moussala vraiment et que Nango liboso. Vraiment, vous êtes le bienvenu à nous encourager. C'est toujours par le même numéro, plus 243 994 28 60 67. Merci, mesdames et messieurs, de nous avoir regardé ce Congo life On se retrouve demain pour un nouveau numéro. Oui, par la Demain, euh, c'est jeudi. On se retrouve le vendredi. Le vendredi. Mesdames ouais. et messieurs, bye-bye. Bye-bye.